Balandi ya émission Nabiso l'église et ses réalités na chaîne Nabiso Océan du Congo bisika bozali nzambe apambola bino azala na bino apesa bino ebele apesa bino ebele bongo na émission Nabiso l'église et ses réalités ndeto ebisa bino ba réalité oyo tozo ko vivre na kati na ba église lelo toyambi lisusu alanga nzembo oyo nalingaka ye mingi na kombo ya Pape Jay. Pape Jay, mbote ndeko. Mbote papa, mbote. Leo lisusu to yambio na kati na emission na biso ya Eglise se realite. Obengi biso na lombangu toya to lukio. Likamunini oyo yo, obenge li biso na lombangu papa. Merci beaucoup, merci pour la parole. Bonjour peuple de Dieu. En fait, ce qui est au bengi bino lelo ezali parce que tozo bongo samilu lumoko o ezali récemment awa yango to senga ki vraiment appel et pas na bino po boya po to lobelango lelo to komisango pa bana nzambo bazolanda biso siko tata na moni ofungwa mi lompata e komo kota ngolo nzambe kali kona biso en tout cas bola mo nzambe yango ezo mona na moyen to lobago to ezate parce que yango moko ezo milaksa mana miso nzamba osala biso bolamu. Merci beaucoup. Loyembo na zoyemba ezapo epambola libota moko na mikili ya bapa ya penza na pesi mbote pa ya mama pasteur Clémence Dinanga et puis na mama Elikia nzembo oyo epambola bino mingi bisika bozali. Merci. Tango yango yo, tango molimo, tango mafuta, tango bikamwa, amina sembola lopoko, sembola lopoko na yo, sembola lopoko. Butwa lelo ngana mona yo sembola lopoko na beteza na umeli pe mingie Dieu le oui et la mene le oui et la mene nani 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 akufa ponga na zwa bomo ya sika nani amona pasi ponga na zwa ngolu nani azanga ponga na koma moto abozwi nani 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 ofongola mai na mer rouge bato bakota pe baleka Yonde spécialiste ba porte zanga ba clé ba serrure na mai pe na ba mur O salamu pepe serveur lokola na restaurant e meme la bango kai na désert Amina sembola loboko yawe na ngayo sembola loboko na yo sembola loboko tongwa lelo mama elika mona yo. Merci beaucoup, merci en tout cas. Mama elika tongwa lelo nzamba mona yo bisika bozali malide mère des nations nzamba mona bi papa mongongo eza okola kaka eh? Amen, merci beaucoup, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Yo lingi gloire à Dieu mingi hein. Eza bola mwanzambe en tout cas o toza eza bola mwanzambe. Soki nzambe te tulinga tozala awate en tout cas. Na tuna ko ka mutuno tata. Lebo zaki mukie lelo fungwami. Lobi jipe koya ndagwe ko kende. Oko bongwa na te. Te bon. En tout cas biso toza na mutu mususu te o toza na eloko la subasma eza nzambe na biso. Biso moko toza reconnaissant tozo ebake parcours na biso eza nzambe. Oyo tokokoma po bisika tokoma wana po bato wana ta bato bakotisaka bato bisika mabe bamona biso eza nzambe ne mutasalike bamona biso.
en tout cas toko ko ko agir na ingratitude te liboso nzambe wana et puis prière na biso ezalaka toujours nzambe na lisungi na asunga biso totika na sama kolonae beta lisolo ya organisation ya conseil na yo sana ngiza boni zali date nini mukolo nini ekozala boni. Merci beaucoup pour la parole. En tout cas, tous organisé concert Milulu Moko et Kozala le 19, c'est-à-dire samedi prochain, et Kozala na Ngaba na Kanyoka, na église la gloire de l'Éternel. En tout cas, ezali journée Moko ya adoration, ya prière, ya chant, tous yemba, tous adoré, tous louer Nzambe. Mais ozana ngona musique ya makasi penzate. Ezali musique moko karana piano boye, tozara na ba piano et puis adoration moko fort. En tout cas, ezali penser mon konkolo apesaki biso pendant que nous serons en train de louer le Seigneur, en train d'adorer le Seigneur, de prier avec les gens. Ezana makambo okolo ko sala na kolansa moli monaye ko fungola ba don spirituel na kati ya batu. Ko sala ete ba don mususu ezaki étouffé ezala réa. En tout cas, c'est ça vraiment la vision de la journée au Tozana Ngopuna, 19 octobre, samedi prochain déjà. Ça veut dire que vous êtes déjà prêt pour la Makambo. Voilà, on est déjà prêt, nous continuons à être en préparation. Tozo continue ma préparative. Moi, je suis en Mike, Tozo, mais en ce qui concerne les travails dans la spiritualité, les travails dans la musique comme ça, nous continuons à travailler et nous demandons beaucoup de soutien, surtout sur le plan spirituel et puis pourquoi pas sur le plan financier. En tout cas, pour nous, nous avons vu que nous avons image de Mokoloana et les capés dans la chaîne YouTube. Et puis, nous avons vu que nous avons vu que nous avons vu que nous c'est quand on sera en train d'adorer, tu vas adorer na bango parce que prière on est allé pour nous réactiver le don spirituel les gens qui ont battu. En tout cas, ils ont beaucoup mis ça au thème. Na yokiyo, na landiyo. Après qu'on y ait banamo ni pe, moi en posa wana ya côté à battu. Ça ouya. Ils ont mis ça encore là, bingi biso. En tout cas, tu vas couper en côté. Tous à regarder à battu. On a na lobaka. Tous à déjà battu. Mais tous à quand maloba au battu ya ka sans instrument. Biso tu côté si on a mélodie et puis tu me mets en monde moana. Donc samedi, ezana tout le mama ya likambute mais tout le balikambune ko za la samedi. Zali kambo likambo ankolo likambo zo singa bana nzambe nyoso basangana. En tout cas, ba obaza mikile ba pa des fois bomi tunaka toro to tsiki binote. Tokozana ba na ba image yango to zo singa na bino. En tout cas, ceux qui moyens ali ya ko soutenir biso afin que to louer vraiment ba caméra ya bien pour que bo recevoir pe image koko me pa na bino parce que to rozala en train d'adorer nzela moko to rozana ba Facebook live. Donc to ko adorer na bino nzela moko pour que bino pe bo rater likambo ngote. En tout cas, les 19 eza vraiment likambo ankolo. Les 19 eza likambo ya ankolo. Est-ce que là comme sous souté koko pesa bandeko déjà avant goût pour bamuna déjà ndenge le 19 et ko sala ah bango ba yokango déjà ne bandel. Otele minga na fukami oneto mina mikitisi. Et pas na yonde na zui bon moi, ya libela seko na seko, oyo lobinde na koto sa, oyo la kinde na ko simba, oyo salina ko bumbate, kumisa manzambe na mawa e, na tatolina bomoi nangai, yesu nde moko nzie, na tatolina bomoi nangai, yesu nde moko nzi. Ah, liziba ya mai na bomoi, efande loya babulami, ekuke ya nzela na lola, bolingo ya bolenge bwangai, natanga te kombo mosusu, pene pene ya kombo na yo, lokola yo akouta wapi, epana yo nyoso ekoki, natatoli na bomoi na ngai. Yesu nde mokonzi yawe na tatoli na bomoi na ngai. Yesu nde mokonzi ofandi na motema na ngai
na yesika ebuli sami yaya epa yozanga pena sali yanga na yo ekosilate moninga oya tango nyoso moluna zuya koye payo oh yone osengeli ponangai yesu yaya ozama lamwe na tatoli na bomoi nangai yesu nde mokonzi ye Na tatoli na bomoi nangai Yesu ne mokonzi Mana lingi Na lingi nanga masia Na poni nanga seyo he Oya kotanga motema Aka yo papa Osili sanga posa ya mokili Likolo bolingo na yo Jesu Aka yo nsambe nanga Mosusu te ya ya Kaka yo papa nanga mususu te Yesu e. Merci beaucoup, merci. Tata tangu interpreta ka banzembo abato yo na ndengo lamba kango mukomusu ba kosilika. Bon, ezara beaucoup plus ningi nkolo achara biso na mutema en tout cas. Ezara soto zunze momo bo e pamboli biso. Il y a deux chansons auto to modifia kate. Mais ezara deux fois so ginzembo e pamboli biso beaucoup plus na zora ba melodie oyo so na zoye mba banzembo ngo kate a prière. Donc mon ma mélodie monsieur Zoezo Baksama et puis je le chante comme ça. Inyo za kaka na kati na prière na kati na prière. Ozata mususu vandi bolobika na kati na prière. Non, ezara vraiment bongo parce que ezango lunza mbasalinga na tangeli classe a okoma musique té na tangeli classe a oyemba té ezara kaka na kati a prière ndinza mbazo inspirer banzembo. Kaka na kati a prière ndinza mbazo la kisa koma ko arranger ko koma banzembo et puis tant tobi misango boye ezo pambola bana nzambe. Loko la televizio ezande makamu na tango na moni kuna o misapi wa kabu ya mokonzi. Ako sala ngayi, mbela nino koko sala na batoba koko sungayo. En tout cas, nazo rappele biso ke samedi eza suzu musikate. Nazo rappele biso, mama elikia, en tout cas nzamba pambola obisiko zali. Nzambe vraiment pambola, onengyo yebi na benga kayo, mama elikia, l'ange de l'éternel sur ma route. En tout cas, nzamba pambola yo. Nako senga na bandeko bazola ndanga ya mikili ya papa ya samedi 19 eza sou musikate. Totika na makamwa mike mike vraiment wezo senga bisoka kamwa biloko mike mike pona kosala. En tout cas li sungi na bino sur le plan financier, sur le plan spirituel pour que makambo ele kan kitoko e kozala bien. Eza musa na nga ete eza musa lankolo ache biso na mutema poto pambola ba nzambe. En tout cas tan molimo nzambe kosala e kozala na makasi na nga ete. Alors nako ko kanga yango te parce que l'esprit de Dieu elingi sala likolo ya batu yango mbela na biso ezaka ke lelo tozali mukolo ya vendredi en tout cas to tika lisoki ka na mikolo ndambo ya kotanga soki 6 à 7 jours en tout cas soki lisungi na bino e komeli biso na ngonga oyo sengeli pour que to yeba ko organiser milulu oyo nzamba wana ozanga te kopambola bino na ibite nini ko kolanda na sima mais en tout cas mutu nyoso tu oyo alona kana musala nzambe akobuka na esengo nyoso tu yango mbela na ngai na tindi epai na bino papa ema lobaki deja kubenga yo papa ema papa ema papa ema en tout cas na bosana giote mais merci parce que papa précédenga oza papa malamu mpona nga na ebike obosani nga ite passé tout solaka chaque temps en tout cas mbela oyo comme pai na yo famille mobimba mama meje na bande ko nga nyoso tu en tout cas na bosani yote papa ema bande ko nyoso tu mbela o ekome la bino et puis soki lusungi na bino ekome libiso to kozanga te ko pambola nzambe pona bino Bongo mama Fariana olobele nini? Mama Fariana. En tout cas papa azo rappelenga te parce que na yebi que na suka awa akotikela nga tamoko ya ko pesa bino surtout bambote mama Fariana bisike zwamiyo tika nzamba pambola parce que misala malamu nayo tozanga kate ko tatola yango pe ko loba merci pa na nzambe ndinga tindela biso yo tika nzamba lola a pambola obisiko zali merci. Na lingina zwa ota mingi te na lingi sikoyo o sale loko nino ko ko sala pe o pesa mbote na bato basunga kayo pona mukolo ngo ya 19 ngana yebike pona biso chaîne oyo tokotela o matos 20 samedi wana deja po oleka live na bandeko oyo bakoyo kayo liloba ya suka ekozale pala nga pona clôturer mission mais pona ko pesa yo temps ya koloba mwanda mpona bandeko merci en tout cas na sema loyembo oyo nde na kopesa pe bambote na ngai et puis je remercie déjà la chaîne ndenge bakotie la biso ba matériel en disposition pour que vous recevoir ba image e pa na bino. Anito e mbana bino nzembo oyo na simande na opesa ba mbote na ngai. Moninga mi malamu alinga kapona bozuite.
moninga mi malamu alinga kapona posite alinga kapona bizaleli yango na bengi yo moninga ali solo ya bolingo e maloba ezalaka na nguya ali solo ya bolingo e maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema e suka sembe bo ebimisa kozala na moninga malamu ezali bozwi na tango ya pasi moto ya kosungaka yo e soki pasi ekomi na motema na lapindai mpo na yo nakosala nyonso ekoki na moto kosala e olangwisi motema na ngai oyo jésus yaya na ngai olangwisi motema ya mwana moke boye lokola nga jésus yawe na ngai nauti na bapota deception ya mokili naza nanu na se ya emotio monoko na ngai eza nanu kilo e molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kovanda kimia te e soki batangi komona yesu motema epelaka nga moto poza nafukama na sanjola yo jésus bozanga te en tout cas bozanga te le 19 bozala branché na océan du congo télévision bozala branché na facebook ya pape j lompings sokoti na facebook obetika pape j okomona elongi na ngai bozala branché na page facebook ya pape j officiel parce que milulu oyo ekoleka na en direct na baplace na baplateforme oyo napesi bino sope boke na instagram bobeti pape j bokomona en tout cas ekoleka na baplateforme nyonso bozanga te bosabone massivement na chaîne océan du congo bosabone massivement na page facebook nanga pape j bosabone massivement na page instagram et puis na facebook nanga po bolanda en tout cas tokomi na suka liloba nanga eza kaka ke na pamboli nzambe mpo na bino bozolanda ngai tika banzembo toyembi epambola mpe bavi na bino mama elikia napesi yo lisusu bambote ebele bagros bizu bisu kozali napesi mama clémence dinanga papa foska dikese mama fariana papa ema papa ema donc ta yango yango oyo esengelaki na apesa yo bambote bisu kozali en tout cas bandeko nanga nyonso tu boza na états-unis nayebi ke boza ebele aron depuis états-unis ndeko nanga napesi yo mbote bandeko nanga boza tellement ebele so na bino tanga bino awa télévision eza ngonga en tout cas bino nyonso oyo boyebi ke nalingaka bino mingi bagros bizu nzambe na nga apambola bino rendez-vous le 19 merci avant tokata motema etuninga no yo okomposa banzembo te naza na ba na, oui naza bacomposition en tout cas tata beta na moeloko moya mokie no ya yo mpo bato bayokika ointerprete ta mosusu bakointerprete kaka beta na moke ya yo ok nazosala nzembo moko epambolaka ngai moko mpe makasi yo nde nzambo yo natielaka motema na ngai yo nde nzambo yo nandima koyeba na bomoi na ngai yawe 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 yo ya makasi na ngai bolingo ya motema na ngai yaya yo ya motuya na ngai mafuta lotomo na ngai yaya nalingi nayeba yo na mobimbano nyonso yawe ya ndambo te o yaya nalingi nayeba yo bipai ozanga mpe nazala oyo lobi je ya tosango oyo lobi eliki akokisango nalingi nayeba yo siteple fongolanga miso nalingi namona yo na bonzambe na yo yaya nalingi nayeba yo comme une biche soupire après des courants d'eau jésus ainsi mon âme soupire après toi yahweh
mon âme a soif de toi, oh Jésus, yaya nanga, na lingina e bayo. Yesu, na lingina e bayo. Na mobimba no nyoso, Yahweh, yandambo teu. Yandambo teu, na lingina e bayo. Merci. Nzamba pambola yo. Nazobetlo lisolo alanga nzembo ezana leader nangai Bishop Ben tango oyo kamaloba oyo okoyoka ka reaction Bishop Ben nzamba pambolo bisiko zali mama Clémence nzambe ya pambola yo famille mobimba église compassion nzambe ya pambola bino na Liège dikese waba foska waba dikese famille di kese mnyoso nzamba pambola nene na mubali na ye ana na mubali na ye kato na mubali na ye ya mwasi bana nyoso ya famille mwasi ya papa foska di kese nzamba pambola yo na bana mama Solange bozala na kimia na mboka ya bapaya rite ya bamawete mawete ya barita na ebike yo makambo boye eleka yote tala langa nzemo synthétisé ezana na mater soki botinde liye professionnel bokoyoka suba son ndenge koza oyo ezanan amateur ekuzoko kako silisa makamu nyoso tute me nzamba sala binongo lurite abamawete mawete wabarita Fariana mafi so bazoluka bato bazana bakabelo Fariana ezande yote nzamba pambolo bisiko zali le prince Mutseki mon ami personnel wazana katlamboka na Kishasa auti mikina bapaya nzambe apambola jeranze tima nzambe apambola de quoi langanze mboyo famille Lompinga nyonso de partout où vous êtes famille Lompinga de partout où vous êtes famille Lompinga soutenez Jay Lompings notre pape Jay Lompings azana étoile zomata nzambe a salangolu tozangite ko pesa mbote na oncle des oncles noko aba noko oyazo sala biso bien noko mukolo moka kolonga mundele noko gisaya tozondi melaye mukolo moko akolonga mundele nzamba pambola noko na biso famille Lompinga nyoso topesi binombote ah baleka jai bazo déclarer totanga bakombo boleki tel mebele me maestro gradi gloire miradi Esther popina naomi noela na mwana ya pape jai des place bozali bambote bele bibishi boseko Mama Malewa, kolo apambola bino. Tozangite kukuta na bino mukolezwa. Papa ema, mwana na yo. Papa tokoko telema, pona ko desanose mission na biso. Topamboli vraiment nzambe komona jeune talent. Ndenga zo kende, nous vous bénissons. Soutenez cet homme, boko za jamais desi. Bayo, à la prochaine occasion.